mbote na ba internaute na biso bozili mesana kolanda émission au clin d'œil sur. Merci pour votre fidélité à cette émission. Lelo tozongi susu epa ya docteur Niemba Kasongo Victor epa iwa pitoye susu kobeta masolo ya kisi oyo ya sida. Tobike mituna ezalaki ebele botuna ki biso mituna toka ko gardant pour na biso monte ngeza ki égoïsme tolingi bongo te yango tozongi lelo tobeta ne lisolo oyo ba kisi akena biso dans le moindre détail. Ndenge nini komela kisi yango ndenge nini ba conséquences ni eza na kisi yango pe ba avantage nango ezali nini parce que toyi ba kisi fue dans la kana ba méfait na yango kisi o méfait na yango eza nini est-ce que moi eza ko sangisa kisi o ya jovi ya sida na kisi ya mundele est-ce que ce ko sangisi yango inconvénient ezali te yango lelo tozongi ye moko alobela biso clairement na boyi na ngai ngana chama loba mais lingi ye moko aloba na maloba na ye moko bino balani na biso botunaki mituna bozwa pe biyano oko sepel sabino sans plus tarder nozonga suna kati lokolo mesano to solo na parce que to ko comprendre ngana bino kata papa bon ayambaka ni batu soko lukiye okomona epe ko solo na ne malamu sans plus tarder tozongi suna kati pona kokutana na papa Victor Kasongo. Merci beaucoup. Docteur Victor tozongeli lisusu lelo pambate yo na ngai tomoni lolenge nini batu babengi batu basengi batu batuni mitune le kitelme belé na boyi koza l'égoïste babi na commission ya ngai moko na linko partager na batute ya wana zongi susu pona koya na mituna nyonso o batu babengi o batu bakomi basengi biso to tuna yo Docteur Victor tozongi su epano lelo pona ko betel su mingi mili solo ya Jovikas o batu bazondi mate mais mamususu pe banimi ba comprendre que mondele kaka te muta ko la solution sida même un Congolais aussi pas amener cette solution papa lorsque tu bete solo ils sont en détail en moindre détail si je peux dire ça en français qui si moko tina nango ezali nini mbote papa. Merci beaucoup maman. Tout le monde qui va te belé ba bengi yo ba komeli yo impressionnant ils en nini. Mais non, ils ont un grand pas dans ce sens que bon, personnellement, on a qu'à quitter, bien qu'on appelle ça qui numéro de téléphone, mais par votre canal, bazo au bengi, babengi au petit bango numéro nangai, bon, babengi ngai, bon, naïebité, ndenge en plaire où yezali, na mituna nego buti ko lo babituna batuni, ndenge bakozwa réponse, naïebité ce que tu reçois ndenge ni parce que et mon ami a solo que batu ebele balandi na likebi mais eza batu ya libanda nde bazotinda batu na bango awa na Brazzaville donc na Angola mais tozozwa bapele ya bato ya poto nde bazobenga batu na bango ke tolandi likambo te bavérification ezoya po baza baya kovérifie situation soki eza ndenge nini ti lelo selon Flavien alobi ke ayambi plus de 10 personnes donc maintenant motato ya na ndenge babengi bayebisi aya bien que bazwa ki adresse était mais de bazwa ko luka parce finalement baya ko koma po baya ko yeba ko tuna mituno ba nango posa mais le cas to dingi to sala ngo boye ko ça encore plus mieux que bango bato bayeba où en sommes-nous 10 personnes on ezaka ka batu o bayeto batu o babengi pe bazaka 10. Eza bato babengi mais plus surtout bato ya libanda lelo tobite ko betel solo ya kisi moko papa en moindre détail si je peux dire ça donc ozoki na biso lelo malembe toyeba kisi moko tina nango nde nini pe muta ko melango lolenge nini pe mituna msu ezali batuni biso ko yeba papa est-ce que mutu oyo azomela kisi ya Jovikas azomela oyo tufu entre te ba kisi ya diabète mtoto mela kisi ya diabète mtoto mela kisi ya sida mtoto mela kisi ya hémorroïde est-ce que il y a moyen à sangisango na kisi ya mundele est-ce que ba méfait ezali to ezalité dans l'ensemble na rolo ba ke ba méfait ezalité parce que aussi tozwa ba ka ebele na mituna ebele et puis loko ya to travailler na masonyo so wana na baka na bango to lo baneti pona sida ebele oyo amela 15 ans bantirétroviro toye kokutana na ye mwana moto bamususu baza na compréhension mbala moko moto atika bamususu okomona alobi il faut kana sangisa
na koloba na yeke soko ligi ko sangisa sala au moins 2 heures du temps d'intervalle. On me dit oh soki na 8 heures oye ko na 6 heures oye ko na 8 heures. À moi ezala boy on me dit soko na 18 heures oye ko na 20 heures. C'est ça ce que j'ai toujours parlé aux gens, mais il n'y a aucun inconvénient na ndenge bato bazo sangisa ate inconvénient moko tozui ezate. Na kokine pe ko kata soza ko mélange rétrovirant okino ko kata pe bano majo vikas type na suka. Na lobaki ke ba mususu moto ameli anti-rétroviraux 15 ans. Mbala moko tokutani conscience na ye etindi ye ke na kati ba anti-rétroviraux. Akati mbala moko abania ko ya biso. Bateau tout ça là qui na 2016. Akati abandi ou akati il n'y avait aucun inconvénient pendant que na médecine classique bazali ko yebisa bango que ceux qui ont meki ko tika kiso yo tu meurs dans moins de temps. Mais ba komi ko lobana bango que talandingi bolobaki talandingi ngana komi ebele bazolo ba bobo Jova et donc bango baza déjà na solution ya malamu parce que toko za la tozana façon à traiter mais toujours rappeler ba question réponse na expérience moto na moto ado sala na ndenge na ye moto akomi na résultat moko ya malamu les autres pesi biso pe moi mayele ya kobakisa 1 plus na mayele kuzana yango. Donc si tu as bien ONG Bonkoko sonia kaka sida te ezapena bakisi belo biso to moni ça veut dire que sonia pe mabaladi mususu loko ani nani. Merci. Na lobaneti oyo eza kani nde kombo nango eza tosali ba comprimé ya biso moko moto oyo azana prostate zali pona prostate ndenge na uti koloba oyo ezali pona hémorroïde eza ya komela te eza ya komela te ya kotia kaka na mai nde posologie tokoyeba après oyo jovikas yango ni mama likambo ndezo boma mboka kolo masolo yango oyo alors makambo nango ezali koyebana eyebani ekenda sango pe epesa biso kombo. Papa to ke ma oui can continue oyo tofumbo ezali pona diabète tokopesa commentaire nango après ndenge tosalaka nango ndenge ezali oyo totekaka kombo na nzete mama kinonge makambo nango eza likambo moko eza tabou te parce que eza santé ya bato et plus surtout eza kaka mpona basi nde traitement nango ezalaka basi oyo bazali na problème ya sécrétion ya mai na nzoto ya mwasi nde bazwaka yango topesaka bango nde bazwaka traitement toza na traitement yango. Siko docteur tozongela kisi moko na moko posologie kaka nanu te mais toyeba kisi moko na moko mundele ntongo tomonaka totoma bakisi oyo basala bapharmacie batiela biso ba inconvénient ya kisi bamefe na yango tobalingi na kani mefe na yango eza nini befe na yango moto akikoka na nzoto eza nini mpo moto azomela kani atika nini aboya nini toke na kani tozwi mpe jovika ti tokosisa bakisi nyonso yambo opesa posologie. Merci beaucoup. Lokolo olobi mpo na kani ntango moto akomi na bapasi epa mombali eza teke mwasi moto azalaka na pasi wana okomona masuba ekomi kobloke ntango mosusu nano ebloke te mais akomi kopesa douleur na bavate oyo ezalaka te epa ya mombali
douleur na bas ventre wana mobali akoki kosuba mais masuba ezokende lisusu to na 1 mètre te masuba ezokweya kaka na makolo na ye. Alors ntango akobanda inconvénient oyo ekoki kozala mpe oyo ezalaka ezali ke soki olekisi dose okomona kaka mbala moko okomi kosala diarrhée. Et soki olekisi dose te ozala kozwa yango ndenge esengeli diarrhée ekozala te mais ekozala na kosuba mingi mpe ozokende wese très bien parce que okoki kolia na pokwa ebele moto abimi na ntongo akokende wese te mpo akoki kodégage te mais ntango ozomela yango okodégage quantité suffisante mpe ekovide elebongo oyo esalamaka epai ya kani. Tokende mbala moko na Jovikas. Yango nezoboma mboka o docteur. Merci beaucoup pour cette question. Inconvénient oyo ezalaka na Jovikas epesaka nzala mingi eloba mosusu alobi moto alobi non papa kisi eza malamu mais eza na inconvénient nini nzala moye te epesaka nzala moye te de deux etokisaka moto presque à tout moment ndenge tolingi tokɔta na elanga boye okomona moto azalaki kofilika bilamba à tout moment neti kaka fièvre ekati makambo nyonso ekomi très kitoko. Oh le passé toboyi le passé tokomi à le présent makambo nyonso ekomi bien. C'est ça importance ya Jovikas. Inconvénient ya Jovikas importance dango okomona moto teinture ya nzoto ata moto aza ko appliquer savon te teinture ya nzoto ekomona neti moto aza ko appliquer savon lotion moko yo ye moko aza comprendre te ebongisaka loposo moto ata vision ebongisaka selon ndenge toyokaki epa malade moko mokolo tovandisaki bango tozosola na bango nyonso mombali moko alobaki ke quand je prenais les antirétroviraux nayaki kokoma impuissant totalement mais ntango na bandi na kisi oyo nayoki puissance na ngai ezongi normal mais biso na conception na biso ezali mpo na bongo te mais oyo toyokaki pa bato nde nakoki koloba bango sikoyo parce que bamalade mpe bakoki kopesa témoignage na bango mpe epesi biso likanisi ya koyebisa mpe bato mosusu nini oyo esengeli motu arespecte ntango ye azomela Jovikas. Très bien. Ntango ozomela Jovikas oyo ezali prohibé ezali batravaux forcés. Batravaux forcés neti nini musala ya moyo okoki kosala musala mosusu ekolembisa yo nzoto esengaka les 4 premiers mois ya traitement d'avance koleka na rapport sexuel te. Est-ce que bakokoka rapport sexuel eza parmi batravaux forcés soki moto oyo akoki kocontredire ngai akoki koloba mombali nyonso mpe mwasi nyonso ayebi ke kele ke soit ndenge nini ata boza na ndenge nini soki bosala rapport bokotoka bino nyonso mibale même pour 10 minutes bokotoka. Est-ce qu'ils ont travaux forcés te boza ko forcer nzoto pona na moto abimisa sentiment na ye cela arrive que c'est un travail forcé oyo lelo moto soki ayoki conseil tokokende na ndenge ya mala mais soki ayoki conseil te c'est son problème à lui. De deux boissons alcoolisées ils ont défendu moto amela pendant les 4 premiers mois de traitement ce qui a respecté okomona makambo nyonso ekokende noki et vers un but. Kisi ya misato toke na tofumbo. Tofumbo ezali kisi oyo ezali ko lutter contre diabète. Na tofumbo
et loko ezali prohibé ezali kaka ba boisson alcoolisée makambo nyonso mususu ata conseil moko ezate kaka boisson alcoolisée si aussi sa traitement to pendant le traitement pendant la kiss pour la traitement biso pour la tofumba il y a 4 mois mais to sengaka le premier mois au respecter on met la alcool te pour to yeba ndenge ya kosala au moins ça pour na ya hémorroïde yango pesa pe na ba précaution muté bongiazwa. Oui, hémorroïde pour te expliquer malam ebele balobaka on a sa faiblesse sexuelle on a sa éjaculation précoce et ce n'est pas ça la maladie qu'il soigne oyo toki ko soigner les hémorroïdes toki moto aza na produit hémorroïde ya kitoko ya makasi c'est ce qui contribue à la santé d'une personne. Attends moto aza na éjaculation précoce, attends moto azali na faiblesse sexuelle, ça va donner une solution convenable soka alandeli posologie oyo bakopesa ye et soki aza pour ya kosala makambo nyonso akolobaka oui c'était très bien na ndenge na sali likambo to likambo. Bongo mama ya mama Kinonge. Mama Kinonge. Mama Kinonge. Mama Kinonge, c'est pour les. Ok. C'est pour les femmes qui ont ces problèmes au la frigidité. Ce qui moi si. Azo se pelisa momba ina yete. Yemoko. Azo yoka sentiment te ata mombali na ye akoti na nzoto na ye mais azo sentir mombali na ye ata mokete c'est que pour moi si c'est de la puissance c'est la faiblesse sexuelle mais pour la mombali de balobaka impuissance faiblesse mais pour moi c'est la fragilité cette fragilité ezali que ceux qui a joué yango abaki yango pour aujourd'hui pour demain d'elle-même akoya kobeta lisolo que oui likambo ezali awo matondi mingi papa to comprendre vraiment que yo moko nde mutu oza derrière ba kisio ah silité mususu ezali awa mwasi akoki kozala na pasi ya kobota douleur d'accouchement awa toyambaka très bien ata kole efungwami te kaka mwa poudre oyo moto azwi alie akoki kobanda kolia yango soki zemi ekomi na 7 mois akoki kobanda kolia moke mais soki ekomi en terme ameli yango azwi kobwaka yango na monoko ndambo ya poudre abwaki na monoko banga soki topesaka mpona zemi ya liboso te topesaka kaka soki zemi moto aboti mbala ya liboso ayoki pasi ya kobota ndenge ezali nde mbala ya mibale topesi po ye abota pasi te difficulté te aboti normalement. Donc bolongi césarienne totia yango mopanzi yango nde bon tiraillement entre médecine classique dans médecine traditionnelle pour na moto atangi pe classe ebele te mais abimisi eloko moko oyo ye azali kopesa bato oyo batangi ebele soni mpona nini parce que bakoko proposer ndenge mosusu mais ye asali eloko moko neti tina te mais tina makasi naloba nini tomoni na bino lolenge nini papa Victor Kasongo alakisi biso kisi moko posologie nango avantage inconvénient na yango nayebi ke ezalaki poster bayimboka poster ya mutu moko atunaki mituna poster ya bato bazobela maladie ya diabète bo comprendre kabikisaka sida te diabète pe ezali hémorroïde pe ezali pe basekret surtout mpona biso
biso basi ezali ya malamu baki ok ce que je yango vraiment souvent cher que non solution et par rapport il y a problème na yo qui ignore que les plantes guérissent yango wana yo muto olandi ma posologie malamu yo muto olandi biso malamu maman melengo na bokenge landa vraiment malamu naza sûr et certaine que tu vas nous appeler pour nous dire que non j'avais pris tel médicament vraiment nga oyo to luka ko ba témoignage te yo moko rejoindre biso poko ma témoignage ya papa Victor parce que bazo luka ba témoigner bata ko témoigner baza ebele to boy ka scandale mais to lingi yonde muto sombi muto ozo melakisi yango oza la témoignage na biso parce que moi je suis sûre et certaine que non il y aura des gens qui vont nous appeler ce docteur merci yango nazana esengo comme dina yebi yo sobiki déjà nana esengo ko ndima koza lokwa mo Kristo na ndimi kat nanga ke lokolo sombi lokolo meli azondima ke obiki déjà esengo nanga nde yango wana écoutez nomba la sima l'émission Oyo Clin d'œil sur avec un nouveau numéro sans blague n'y zappe pas.